Mura, likambo nini ozo banga batia photo na yo na ba coton na matoyi na zolo na miniature? Mura, yo te Mura de la presse, mbila? Oh, pona nini omipesa kombo Mura de la presse? Yo oza na kombo na yo ndenge wana te oyo babotela yo. Mura de la presse mbila ozo banga miniature batie yo kaka miniature bakoto na matoyi na zolo ah mura oyo mura mosusu ou bien mura kaka oyo tomonaka olobi oyo akotia direction mbila yo olongwe mbila okomi civil ah mura olobi eza esprit de mort photo na yo batie na ba coton na matoyi na zolo eza esprit de mort ngomba mangengenge oyebi yango te Yoyebi kaka ngomba oyo opesaka bamatela yo hein? Kotya no kiti te, zala kaka wana ya kotelema. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Tala, bandeko oyo bozolanda nga, tango botalaka na television, nazoloba biso na YouTube te, na television nayebi na Europe awa, na ba ndako ebele balela kotala catch. Tango botalaka catch balobaka toujours ne faites pas ça chez vous. En tout cas ba papa na ba mama balobelaka bino te, bino pe mais balobelaka mingi bana na bino. Bino moko pe bopesaka bana conseil basalaka yango te na ndako na chambre eza dangereux. Meme na balabala basalaka te soki baza na posa ya kosala catch, lutte, ba club professionnel eyali pona sport nionso. Pourquoi nalobi bongo? Po awa pe na internet na monde ya rando ndenge moko tango botalaka rando bosiliki bosali boye mais nga papa robot nakoloba na bino ne faites pas ça chez vous. Soki bolandi rando na internet soki kaka esili meme oyaki po intervenir soki kaka esili en tout cas ne faites pas ça chez vous elakisi nini? Bosana makambo oyo uto vivre na internet na youtube oyo ya rando sino te okoyoka motema pasi kanda okoki kosala stress makambo ebele to okoki koyoka esengo okoki kosepela soki ekipe na yo soki bato olingaka to makambo olingaki oyoka oyoki opasse bien en tout cas bomibatela oyo ezali rando youtube eza te mpo na kosila eko continuer bino nde ba oyo bozolanda ne faites pas ça chez vous ni na basi na bino na ba mibali na bino awa nazolobela kaka bana te na bino ba tata na ba koko bon tozongi na mura mura oyo boyokaka mbila. Ba 1 euro ekitelaka ye pamba pamba epai ya Miriam Mokonzi mpo apupola. Abima na kofinga, afinga maloba nyonso sauf rien. Na ya liwa batufi na bino afinga, bebembe na bino afinga sans kotia koto na matoyi mpo technique wana ye ayebaki yango te, na kotia bakoto na zolo ayebaki yango te. Soki mpe ayebaki yango aza kobanga yango, aza ne mbila te, aza moto oyo bon totie ye mbila mabangaka, aza te moto oyo asukolaka bibembe to ndenge nini? Me bino moko boyoki, bolandi Mura alobi bien, soki bakundi ya biso Angelica Madelena, rando eko continuer, mais apesi condition na ye, ye oyo akotia ye koto na matoyi ti na zolo, bakokende wapi? Na parquet. Bongo soki moto yango aza na Zanzibar, Zanzibar elaka namoni eza pembeni, soki aza na Singapour, ye akomeme wapi? Akokende na Singapour, alobi moto oyo atie foto na nga koto na matoyi na koto na zolo, eza esprit de mort. Bato ya Singapour bakokomprendre na bango te, bakoloba wi tomoni atie yo nde tokufi. Me biso mpe awawa ba humoriste na biso na ba journal badesinaka mutu ndenge balingi, bakokozwa mpe mutu na yo bakati batyango na nzete. Mura obangaka boya, oza mwana liboso, nano osungi famille te, nano oboti te. Bon, mpo na kobota yeba ngomba oyo ngai nayokaka eza kaka moko oyo bato bakendeke eza mangengenge, to otie mabolongo na se na kati ya ndako to olali na mabele. Sino te soki yo nde moto okomaka ngomba bamatela yo wana, nayebi te soki beritier okobotela bango ndenge nini. Mais bon, eza vie na yo. Mura eloko ya bien balobaka boye, balobaka kutu te, osali kaka na pratique, okei ozala no na YouTube mais ozwi nzela mosusu, bato bakopupula yo mpe bakotika na bango soki ozwi nzela mosusu. Bibi Kapinga aza na mame emission, bapupulaka ye te, bon par hasard akende kote akenda hein. Mura sikoyo yo ntango ozoloba oyo akotia yo bakoto na matoi ti na zolo, okomema ye na parquet, kasi badiversaire no bayebi ke obangaka yango. D'après yo ou bien d'après bino, moto abandaki yango nani? Sarah Tola atiaki mpo na Malika Mania, atiaki mpo na ndeko na biso oyo atiki biso Angelica Madelena, atiaki so mpo na nani? Alors Malika Mania nanu nayoki te bisika azolela, nayebi te soki bakolela, mais bon d'après nga ndenge namonaka barando ekendeke lokola geste wana se ebimaki. Mura lokola yo pe otieki rando te, oza na rando, nga papa robot nakoyebisa yo nazali 70% sur ntango yo bando pupula bato, ntango okopupula bakozongisela yo, soki bakoki kotake yo te alors bakoyela yo. Bon nga na koloba te, yo moko boule, bakoluka bayelo nini, bakoluka ba utiliser nini, kanisa yo moko. Eza kaka oyo okanisi oyo boule oui. Po tango yo takaka esalaka bato ebele pasi eh. Bako defendre, bako take yo. Bakoloba te toko pratiquer oyo te oyo ezali mabe makasi. Tika to pratiquer methode oyo. Yo ko take lisusu. Tango ba 1 euro ekoyela yo, 1 euro eye ekomi 1 euro virgule 25 okomatisa dose alors bato wana nandimi te bakolinga ba utilisaka kaka minduki ya pete. Bakoloba te eza na eloko moko ebangisaka mura. Nayebi te so bakotia na matoi to na zolo, mais bakoki kotia ata yango ya pamba, batia yango kaka ya pamba sans yo, bakomi kaka mura de la presse, bongo ndenge okobanga. Ah mura, olakisi kote le plus pete pete na yo. Mawa hein? Na rando oyo hein? Yango Sarah Tola moto na succès kaka hein? Malika Mania batia yango partout, ye mpenza abima, ye moko ayebi oyo abima, biso mpe toyebi. Mais Malika Mania ti sikoyo nazomona azaka ya kolenda hein? Namoni Malika moto ya limour hein? Ye nde aza mpenza mbila solosolo. Bon, ye aza bambila ya sikoyo, nayebi bakombo babengaka bango te, republicain je crois. Ye mpenza alenda Malika Mania. Ah Mura, nga papa robot, moyen naloba no mingi eza te mpo biso tozolela ya biso. Angelica Madelena atiki biso na vie ya solo, atiki biso na net, atiki bana ebele 7 oyo ezali mapamboli ya Nzambe, mpe atiki ya ye mama oyo mama un jour ayebaki mwana na akokunda ye, lelo oyo mama mutu azokunda mwana. Mes sincères condoleances na ba ndeko nionso ya YouTube, na famille biologique ya Angelica Madelena. Angelica Lodela bisika ozali ozala na kimia pe Nkolo azala na yo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.